na communauté na biso toza na deux catégories ya bana basi ya ba musicien eza na bana oyo bakotika laka sous guide sous conduite ba parents na bango tiliwa eza na ba oyo pe grandeur na bango maturité na bango ezo monana sans que ba parents bazala ata soto zimu tulokola Sonia Pembe, la femme qui épate tout le monde dans la communauté Nabiso. Une femme qui est simple, mais belle, bien éduquée. Aboyana, na soki abedashu. Atikala jamais kolega na réseaux sociaux, koyebi sabatu raison ya séparation na bango. Pona ye, esilaki, ela mouvon, et ça suffit. Bana ya Jibem Piana, Badaïda, tout le monde a toyo kaka, séparation na bango yaki et keboye, bako tika la rajame kolobelamou na réseaux sociaux ou bien ko yako s'expliquer. Mais pourquoi dit Diston, à chaque fois relation na ye, eza na mbeba, eza mame mame, il faut raison, réseaux sociaux mobimba ba congolais, ba ye ba likambwana, ba ye ba raison, ba yo kape, nani, dit Diston na ba réseaux sociaux, azoya kolela lela, azoya kolela lela. Les lots sont na din toza na mobali mususu on dirait azay ko pesa di distone attention te azay ko kipe di distone te di distone les lots yo ki ba audio azolela na internet azo sali la mobali ango ba audio ke esili po azay ko considérer mobali ango azo considérer yete akosaka asalaka ba semaine azay ko benga yete mais di distone soki boz okome na situation wana. C'est une chose à se poser des questions. Pourquoi kaka ngai? Pourquoi ezo komela nga? Ba misusu te. Parce que nan soki totali ba personnalité publique ya Congo ya basi tokota tokolobela yo 100% tokolobela di Diston personnalité publique ya Congo et française totali ba Sonia Pembe eza ba nani yo soki le di Sonia ba bozali bozali belé mais ya di Diston soki likambo salemi il faut monde entier ba yeba ata soki zalaki ya secret na yebite pourquoi di Diston azaka na tendance ya koya kosil sa makambo na na réseaux sociaux et question na za komituna. Elle dit Diston na banda ka relation na ye. Est-ce que banda ka ngona réseaux sociaux po aya ko sil sa ngona réseaux sociaux? Elle to bande ko mona di Diston na nani na Damso. Ba tunyo so bazalaki contact ko mona ete Damso pe aza mutu moko za na standard moko ya likolo azui mwa si standard ya likolo di Diston. Donc c'était beau. Kota la bango batambolaka ba communication ezalaki bon na réseaux sociaux auto za ko mona. Même moment donné relation ngue si la. Ce qui est bien depuis la séparation de Maman Alia na Kofi Olomide, c'est comme si elle jouait mingi na mentalité, ce qui na mental, il y a Didi Stone. Parce que Didi Stone, il y a Kofi Olomide, il y a pendant Kofi Olomide na famille, na Didi Stone, il y a après Kofi Olomide, il y a Didi Stone différent. Na série na batangu ya Kofi Olomide na foyer et la ba di Diston bazan sous autorité ya di ya Kofi Olomide to tikala jamais koyoka di Diston na sali divorce akabwani baboye babiloko to tikala jamais koyoka makambwana depuis Kofi Olomide asala séparation sala asala divorce na mama na bango depuis à ce moment là dit Diston na koma mutu ya réseaux sociaux ba surtout ba séparation na ye ba séparation na ye nyoso na mibali e koma étalé na réseaux sociaux sika to komi komi tuna ba kesho komi ebele kala to zeko kanisa choc ya divorce ya mama yango mutu zeko tinda ye azala éparpillé mentalement na ba réseaux sociaux mais après de ngam après analyse na nga ne ko tala de non ezande kozanga guide Didi Stone a koli na maboko ya Kofi Olomide Didi Stone a déjà mukolo mais elle n'était pas peut-être prête ya ko prendre sa vie à main sa propre vie à charge elle dépendait que de son papa maintenant son papa n'est pas là et ne sait même pas comment gérer des relations peut-être papa a ko pese ba conseil comment gérer ba relation mais lelo yo
papa na mwana basolola kate moye ba pesa e conseil ta musu zate yango bozomona ezo umelate ezo kendeke ba 1 mois et demi relation musu après 1 mois et sili musu te koti sika di diston tu auras combien de garde à ta vie au réseaux sociaux mobimba baza kumona tu auras combien d'hommes eza na batu na ba baza koloba ah di diston soki esimbite tika ye tu te cherche ko kipe na yote lukisa mobali mususu mais bakose batu baza ko peso na réseaux sociaux et risquer ko bebisa avenir na yo parce que moi si soki okomi na nombre ya mibali ebele ozala na oyo alalio okekuna alalio okuna alalio donc ekoya ko komela yo donc ce n'est pas normal komona ke ozana mobali ezana mwasi abike mwasi abimana 15 mibali eza blague te ko foko kozala na mobali ya boye ozana capacité ya ko andire ba bêtise wana baza ebelete ta moke mobali aya pona ora kaka pona kolukiza ora pembeni na yo parce que dit disona za aza eza combo déjà combo na niveau ya Afrique centrale to yebi combo ya dit disona za combo moko ya munene mais eza na mibali sika ba ko profiter na ora wana po bayebana mais bako ya sika ko kosa ta musu dit disona bako ya na nzela ke a dit to lingio te na sepel na yo mais objectif ya mobali wana eza visibilité sika soki oza makolo pété dit diston soki oza makolo pété par exemple ça va abîmer eza ko jouer na personnel na personnel na yo tala kaka papa na yo esika aza tala grandeur ya papa na yo bake ne koloba ke mwana ya papa wana aza femme mwana moko légère tala kaka papa atangisi yo osili sibe classe bien ozalaki afa chéri ya papa depuis séparation à papa na yo tala sika okomi lelo pourquoi ne pas chercher réconciliation parce que mwana bon na ebite soki makamwine za entre bino mais pona ko inviter babilo ko yo bakasi oza kasi moko ya kosakana na ngote parce que tu es une femme modèle na communauté na biso makamozo sala ba école otangi école za déjà ezelo ko moko bana o balingaka yo ba il faut ba mboate pa ya okende ba classe aussi sa ba classe ozo sala pe ba modeling na yo ba bilamba ba fashion ezako travailler na mental ya ba jeune baza ko landa yo mais elle comme côté bolingo ozo so pa boule na réseaux sociaux déjà tozo mona ke koma a peu près na ba 7 8 garçons na réseaux sociaux et bongo ba oyo réseaux sociaux yebite ba ozala combien soki lelo to compter 5 garçons oyo bazole ka na réseaux sociaux ke baboye yo bozala ki na bango esili 5 mais sika ba oyo olakisa na réseaux sociaux ti ba ozala combien ezako baby sa image na yo di diston makambu to ti kotanga to ti koyoka epa ya soki nani garçon go soki kombo na soki rude soki rudi ilume soki quelque chose comme ça mais se wana pa ser nana ero linga kiye communauté zalaki te era linga kiyo muto ata moko te zalaki wana pona ko pesa yo idea ko zala naye ou bien ko boya ye yo moko opona ki nzela to na ndengo ponela ki nzela ta musu mama na pesa ki ba point de vie na ye amona ki ke awa savant mais c'est pour que mon bala ngwa zala ki marié il c'est pour que mon tongwa zala ki na mutu mususu yangwa zala ko zone tilikamu soki ozala ki wana pona mbongo ya garçon wana il faut ko asimé ki ya zala ki wana pona ko sakana parce que ndenge osololi na réseaux sociaux osololi osali émission na yo osali ba voice ezo bima déjà que mutu ango azalaki na yo te parce que mutu azana yo akolekisa jamais une semaine sa bosolola akopesa ko ba programme soki azate bozo solola ka tout le temps mais na ndenge boze ko solola na ndenge osali ba audio mutu ango atikala jamais ko kipe yo mutu ango azalaka na kaka donc soki azangi eloko akosala nde bomone kitamu bosololi donc azai ko zuwa ko considérer pe yo azai ko considérer yo te et le monsieur là ne t'avait jamais considéré il t'avait pris seulement comme une comme chiza je peux dire comme chiza maintenant regarde grandeur na yo Didi Stone personnalité na yo famille na yo papa aza ko imba banzembo ya bolingo banzembo za ko bercer batu mais yo sika ozo bimaneti mwasi moko mwana moko bo légère
ozo bébé sa réputation ya famille petite. Imagine toi mwana ya Koffi Olomide, mwana ya légende. Total bana ba Salif Keita. Total ba bana ba ya ba Yusundur. Bango bazana bana hein. Toyoka ka bango na réseaux sociaux té. Toyoka ka bango na réseaux sociaux té. Bana ya Yusundur, bana ya Salif Keita, bana ya Alpha Blondy. On toyoka ka basango na bango té. Parce que baza binino baza ko so orienté vina bango na makambo ebele orienté vina bango na makambo ya bien ba ebesika ni baza ko kende ba ebi kombo ya famille na bango ba yebi Valère Valère ba papa na bango mais yo di distance c'est comme si ozoe ba Valère ya Koffi Olomide te c'est comme si ozo zo Valère ya Koffi Olomide na légère une légende ya Koffi Olomide akende kozala na mwana oyaza de vergonde lokola yo ezo pesa bien te na ndenge ya communauté ezo simba te. Tala pe ba misusu jibe mpya nazana bana wera so nazana bana baredi ya misi bango tu bazana bana pourquoi kaka yo nde ozoyaka na réseaux sociaux ataki mwana pe ba musicien ozoyaka kolela oza neti oza na insuffisance ya bolingo ozoye bate soki o vivre bolingo na yo ndenge nini malheureusement aujourd'hui la communauté ya ba congolais esika ba kopesa yo conseil été à part ko détruire yo lisusu mais ka ko vivre avec ko vivre sima ya ba caméra et ko salisa yo mingi caméra auto tchaka liboso na biso eza na chance mingi ya ko matisa yo pe ko kitisa une femme oza ko kutana na ba Rihanna ba Kanye West mais okende kolela na communauté ya ba congolais oza komizongi sa sima donc communauté eza ko benda ndenge to lobaka communauté na biso ba congolais e ben e matisaka mutute communauté na biso eza ya koboma e bomaka na ngoka ka bato lelo tale siko zalaki mutu ba Rihanna ba Kanye West bato ebele ebele mais tale sika okomi oke na communauté yo oyo kitisaka ngamtu na bino Gilmas.